Gersa Brave, télévision. Troisième mouvement arrive, répands-toi. Le troisième mouvement arrive, répands-toi. Bien-aimé, répentez-vous, répentez-vous, répentez-vous. Le troisième mouvement arrive. Le pasteur Herbie Bissiamou de l'église CFC. Bonjour pasteur. Bonjour frère. Au commencement, était la parole, et la parole, Christ. Radio, parole vie, la radio qui donne à travers la parole. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Ma forteresse, c'est toi, Jésus. Mon bouclier, c'est toi, Seigneur. Que ta puissance, que ta puissance descend sur moi. L'onction divine comble mon cœur. Je lève mes yeux. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Mon secours, ma forteresse, c'est toi, Jésus. Mon bouclier, c'est toi, Seigneur. Oh, que ta puissance descend sur moi. Oh, l'onction divine comble. L'onction divine comble mon cœur pour t'adorer, Seigneur. Pour t'exalter, pour te louer. Que l'onction divine comble mon cœur. Que l'onction divine, Seigneur, comble mon cœur. Pour t'élever, Seigneur. Pour exalter ton Seigneur, Seigneur. Mon roi, mon Dieu. Pour donner gloire à ton Seigneur éternel, Dieu. T'adorer, Seigneur Jésus. Mais voici, pour toi. Oh Jésus, rejetons de David, l'agneau immolé, lion de Juda, le lion de la tribu de Juda, étoile du matin, reçois la puissance, Seigneur, reçois la puissance, reçois la louange, la sagesse, Seigneur, reçois la sagesse. La force, l'honneur et la gloire, oh Seigneur. Alléluia. Basa na Nzambe to bisazo honneur, azwa gloire, azwa louange. Pamba tenda bongine yango. Alléluia. Azwa tembo même na bomwana mbotama na ye. Ba marche ba uta na Orient. Bayana ndako mokonzi road. Batuli motuna
wapi mokonzi auti kobota matoye po na togumba melaye togumba mela mokonzi Yesu Masiya Nazareth oyo azalaka azali pe akozala akobika seko na seko mikolo na ye na se na ntango eza na suka te azalaka azali pe akozalaka seko na seko yambo bangomba ezala yesi azala yambo bangomba ezala yambo bibale ezala yambo seya ezala yesi azala existaka avant le temps akoexiste pe na nsima ya ntango existaka mpo na libela tu joues pour les temps indéfinis éternel Dieu totomboli au totomboli ramolonge la bisoliwa Dieu l'agneau de Dieu l'agneau péché du monde le chemin la vérité et la vie Dieu est notre Dieu. Merci les hommes de Dieu. Écoutez les hommes de Dieu. Merci les hommes de Dieu. Jean-Baptiste andai komela mafuta nzoi pe kolia mabanki bandai kolata po ya chameau lebedi bandai kopesa baptême ya repentance. Tango amoni Christ akoya verrier à ses façaki en disant voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Il vient après moi mais il m'a précédé. Je ne suis pas digne de délier même la courroie de ses sandales. À ses façaki, à s'humilier à qui pour élever celui qui est le commencement et la fin de toutes choses, celui qui est le premier-né de toute la création, qui est Jésus-Christ de Nazareth. Pour mieux élever l'agneau de Dieu, il faut s'effacer comme Jean-Baptiste. Tobisa Christ to kiti na butale le poete yo mata. To kiti Yesu Masiya Nazareth. To jumi tole na biso to kiti chango na se po to peso lo kumu. To juba titka na biso to chango na se po yo otombo ama. Makomelo bitombo otombo la mwana na moto. Ndebo ko soso la nan o ya zali. Tobisa mwana na moto atombo ama. Yesu Masiya Nazareth azwan kembo uta bo mwana. Tobisa azwa lo kumu na butwa lelo. Tobisa azwan kembo na butwa lelo. Amen. To tombo lié na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Na kembo pe na lokumu. Likolo pe na se. Na se na babele. Eza na mosusu te. Akokani na yo pe azalo kola yo. Eza na Masiya Nazareth. Azwa kalokumu. Kembo pe masanjoli. Lokola yo Masiya Yesu Kristo Nazareth. Yesu Masiya Nzambe na bombo. Ozwa lokumu. Ozwa kembo. Ozwa masanjoli. Wete ozanzamba bombo. Wete ozanzamba solo. Wete ozanzambe na muya. Wete ozanmokonzi ya milimo. Tongwa mana yo tata. Tokiti na se. Ototombo la kombo na yo. Tokiti na se. Ototombo la mokonzi na yo. Tokiti na se. Yesu Masiya Nazareth. Ototombo la yo. Likolo na nyonso. Likolo ya mabota nyonso. Likolo ya bikela nyonso. Ekotombo la yo. Zambe ya bomo. Tombo la yo. Kristo Yesu Masiya Nazareth. Zambe la bomo. Onetolama. Zambe malamu. Zambe ya solo. Zambe la muya. Zambe
moi makasi na biso liano na biso bosikoli na biso bolingisi na biso Zambe malamu eza yo Zambe na nguya eza yo libanga na talo kosi ya libota na Yuda yo nde makasi ya basanzi totomboli yo samba lelo mosoi na biso totomboli yo na butu ya lelo totomboli bokonzi na yo na mabota nyonso oyo mosantu ekoki mpona kobondela na biso totomboli kombo na yo na mabota otata bafamili ya bamoniteur mpe baauditrice nyonso ya Radio Parole Vie o bazali partout à travers le monde entier. Seigneur notre Dieu, totomboli kaka kombo na yo, totomboli kaka bokonzi mpe bonzambe na yo, totomboli yo likolo ya baréalité, totomboli yo likolo ya souffrance, humiliation, échec, totomboli yo likolo ya maladie. Tombwama Yesu Masiya Nazareth. Seigneur, te pèse merci. Merci Jésus. Pour notre deuxième samedi, alléluia, samedi solution, il y a année 2026. Il est écrit, lorsqu'on tourne vers toi le regard, on est rayonnant de joie. Alléluia. Et le visage ne se couvre point de la honte. Amen. Nanzela le sambo le tato longo la soni na famille moko. Olongo la soni na bomo ande ko moko oazo salo confiance. Yesu Masiya Nazareth, tika le sambo lelo opesa biyano na bebazana ngo posa. Amen. Opesa réponse pamba tesonga le sambo ezaka biyano. Amen. Pendant que tokozwa biyano tozanga tokopesa yo kolo matatoli. Tozanga tokopesa lokumu. Pendant que tokopesa lokumu okoyoka sengo. Pendant que okoyoka sengo biso tokozwa makasi. Amen. Nehemia lobi yango, la joie de l'Éternel sera votre force. Tika esengo no tata eza makasi na biso na butwa lelo. Sika esengo no eza makasi na biso na tongo lelo. Amen. Na kombo no Yesu Masiya Nazareth. Nzambe moko ya solo pe ya bomol. Nzambe tobetela maboko pe tobwakela kamilolo. Nde tosambe na kondima lokola motu moko tobondeli pe tolobi amen. Amen. Acclamons le Seigneur, les hommes de Dieu. Acclamons Jésus-Christ de Nazareth, le seul Dieu suprême, le Dieu vivant et véritable. Merci chers papa et maman, chers frères et sœurs, chers auditeurs et auditrices de la Radio Parole Vie, la RPV. Bebokati pongi na bututo pe na tonga lelo bande konanga basi pe amibali. Bebozami na 4 coins du monde. Obosambela na biso bien-aimé dans le Seigneur. Yaya, la prière c'est une capacité spirituelle. Tulobango tango nyonso mutu asa capable ya kosambela, azalaka capable ya ko renverser ba loi ya famille pe ko repousser ba limite o basila ko tchela ye. Bien-aimé dans le Seigneur, sala nzambo to belela Yesu Masiya Nazareth confiance. Sala confiance Yesu Masiya Nazareth nzambo to na biso Jean Paul Maître te abiso. Sala confiance bien-aimé, pesa na confiance le sambo zo sale pai na nzambe. Zala na kondima parce que ennemi ya foi, ennemi ya résultat ozo luka ezali doute. Pendant que kochan tembe ozala passe. Voilà pourquoi Christ dans l'évangile de Marc chapitre 11 dans verset 23 a jebisa bien-aimé de pas na disciple abisoki mutu moko ana kondima alobi te ke soki disciple azana kondima abisoki mutu moko azana kondima apesi ordre na ngomba oyo longwa epi kwa maikende komi bwaka manamai soki kati na mutema na ntembeza te ekosalema alongola kande ntembe longola ntembe mon frère longola ntembe ma sœur bongisaka na nzambe lukaye bien-aimé omone pamba te amimoni samaka katikata bai o babelelaka ye. Bien-aimé dans le Seigneur, Maman Likam Oto Bandaki depuis mardi. Ezali, bien-aimé, comment réussir avec Jésus-Christ de Nazareth? Comment réussir avec Jésus-Christ de Nazareth? Nengene Sengeli Olonga na Yesu Masiya Nazareth. Bien-aimé, totanga ki na livre Josué chapitre 1 verset 8. Bien-aimé, Nzamba zo talisa biso. Bien-aimé dans le Seigneur, ba principe o Sengeli yonanga to simba poto longa. Abisu Josué, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Oko meditango na butu pe oko meditango na moi. Pour ne oko meditango, c'est alors que tu auras du succès. Soko tangi lubana nzambe oko zwa succès. Mais soki ka atteindre succès parce que ça na batubele ana succès ma réussite sa vite. Et ça batubele ana succès ma ane lokote na vie. Et ça batubele ana succès mais libale simbagate. Ana succès mais musale simbagate. Ana succès mais santé simbagate. Ana succès mais ana ndakute. Ana succès
Nyamba langa nzemba mukilo toyoka bango. Même Baptiste comédien. Au moins mutu moko kombone gangaka. Hôtel la vinebwe alongate. Donc le succès n'est pas la réussite. Toi na posa succès mais loko toi nango posa mingi c'est la réussite. Et ça ba tobele ana succès te malonga. Et ça ba tobela yebani na été malonga vie. Mais nzamba bina biso c'est alors que tu auras du succès. Et tu réussiras dans tes entreprises. Amen. Donc, Nzamba pesaka succès ka pambate. So moni muto ana succès à réussir te, c'est que succès ne ou te pas dans Nzambete. Nous avons un Dieu à na gauche a su succès, na droite a su réussite. J'aimerais dire à quelqu'un qui prie avec nous, okosuka ka te na dimension à succès, moko comme appelle na dimension à réussite. So yo mutu na zolo bele sala melayo. Je prêche en qualité d'un prédicateur de la bonne nouvelle. Osaka na succès pambate. Mon frère, ma soeur, mon yemi, yaya, moté, prédicateur de la bonne nouvelle, yaya, au soukakate na succès, maintenant, on a dimension à réussite. Je prie le Dieu de mon Père, Jésus-Christ de Nazareth, yaya, asala yongolu, alongolo na dimension kaka à succès à pamba, mais en même on a dimension à réussite. Les hommes de Dieu, Nzamba ebisiye, méditation le bananzambe, yaya, ceux qui observaient en haut, yaya, yango pesa au succès, pe pesa au réussite. Nenga tutanga bien aimé portion écriture poto kota mamona le sambo parce que tozo ki temps ebele ya koleksa na kati ya enseignement ko banda mardi kino vendredi ya lobi. Tozana 1 Samuel chapitre 18. To bana verset 14 tina 15. 1 Samuel chapitre 18 verset 14 à 15. Bien aimé dans le Seigneur. T'as la pensée en Nzambe. Qu'est-ce que nous dit la Bible? La Bible dit ceci. Il réussissait dans toutes ses entreprises. Et l'Éternel était avec lui. Saül, voyant qu'il réussissait toujours, avait peur de David. La Bible dit ceci. David réussissait dans toutes ses entreprises et l'Éternel était avec lui. Chose en a poussé réussir dans la vie. Tamblona Yesu Massia à Nazareth. David a bandé quoi échoué. Parce que le contraire, il y a réussite et ça échec. Naboy échec na vinu na ane oyo. Ano okoboya échec na ba faire na yo. Okoboya échec na ba démarche na voyage. Oboya échec na musala na yo. Oboya échec na ba faire na yo. Oboya échec na libala na yo. Oboya échec mon frère ma soeur. Muto azana nzambe a échoué ka soki mokete. Muto azo tambo na nzambe a échoué ka te. Mon frère ma soeur, o tikalaka ko échouer jamais. Na tombo loboko comme un prédicateur de la bonne nouvelle. Ceux qui balakela on échec na famille. Nazo te nzambe alors la batu un échec à côté bango na zone à me bango na système pe na rythme ma réussite nos frères ma soeur ano ko échoué te ce qui ba année le kaka échoué ki potambula ki na nzambe te mais cette année 2026 quand nongo tambo na nzambe ndenge David a longa ki yo poko longa ndenge David a mataki yo poko mata parce que la Bible nous le dit voici mon serviteur il montera il s'élèvera. Il sera très haut placé. Échec comme ennemi na yo. Kolele comme ennemi na yo. Passe comme ennemi na yo. Mawe comme ennemi na yo. Oko échoué te na ane oyo. Makambo ko bando ko misango pe na suka. Échec peso mu Congo. Échec ko za muninga no te yaya. Échec za musika no ka ndongo ndimi. Et ça la melo mon frère. Et ça la melo ma sœur. David marchait avec le Seigneur. La Bible dit dans verset 15. Saül voyant qu'il réussissait toujours. Batuba comment on a réussi na yo. Misha batu comment on a réussi cette année mon frère, ma sœur. La Bible dit les hommes de Dieu. Saül voyant qu'il réussissait toujours avait peur de lui. Saül roi mbande ko banga David. Bien aimé dans le Seigneur. Cette année batuba banga yo. En 2026 mon frère, ma sœur, les gens auront peur de toi. Amen. Tes ennemis auront peur de toi. Oyebisa nzambe so bané le kaki na bangaki mais ano na bangisa nzamba bisaki pa na Jérémie so bangi ngape no bangisa yo oyebisa nzambe ano na banga te mais na bangisa amen ano na banga te mais na bangisa David azo yeba te mais nzoka bande ko bangisa Saül nazo sa mutu moko mon frère ma soeur ano comment sino ko bangisa batu batu ba komitala mais comment zaki no ka li yo te mati bo ndengeni batu ba ko banga
Ah, vivre frère na bandaka na 8 cartons. Akomi muta ba chambre forte, batu bakobanga. Abandaki li gablo, akomi na boutique, akomi na maison, batu bakobanga. Abandaki na ba quelques paquets ba jus, akomi na maison, batu bakobanga. Abandaki kotinda biloko mukem ki akomi na ba conteneur, batu bakogang, batu bakobanga. Batu babanga yo mon frère, batu babanga yo ma soeur. Kaka ndongo sondima, et ça la melayo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimés, nous voulons prier le Seigneur. Na samedi na biso samedi solution. Tala siko vinayo. On a pour sa réussite. Est-ce que tu marches avec le Seigneur? Est-ce que tu marches avec Jésus-Christ de Nazareth? Ma comme le dit, David réussissait dans toutes ses entreprises et l'Éternel était avec lui. Yaya, oyeb sanzambe Seigneur, tambula nangi longo na anno 2026. Tambula na santé nanga, tom sous santé sakami kakatonobe la rabelaka. Tambula na commerce nangai. Tambula na ba projet nanga. Tambula na libala nanga bitumba mikakatano. Tambula na libala nanga. Nazwaka ba rejet ba refi na ambassade. Tata mbalo tambula na voyage nanga. Tambula na ba démarche nanga. Tambula na makambu nanga tata tambula nanga pona échouer. Bien-aimé dans le Seigneur, toyebisa nzambe atambula na biso. Pe toko telemela molimo nyonso échec. Ko kanga biso mon frère ma soeur. Poto simba réussite te. Poto simba elonga te. Toyebisa nzambe atambula na biso ndenga tambula gina David. David vient sur bande ko réussir. Pourquoi? Parce que bande ko tambula na nzambe. Toyebisa pas na nzambe Seigneur, marche avec nous, prions le Seigneur. Jésus salelanga ngoluna yo. Yesu Masia Il est écrit dans ta parole, dans le livre des Seigneur, marche avec nous. le chemin, la vérité et la vie. Yesu Masia Nazareth, marche avec nous, nous te prions Seigneur. Et oya tamboli na yo a Yeshua kate. Oyo atamboli na yo Yesu Masia Nazareth atulisha kate. Oya tamboli na yo Yesu Masia Nazareth. Tambula na Yesu Masia Nazareth. Kotika ngate na anno 2026. Kotika bana na ngate. Kotika mwasi na ngate. Kotika libota na ngate. Kotika ministère na ngate. Kotika ba auditeur ya parole vité. Kotika ba auditrice ya parole vité. Marche avec nous Seigneur. Nous te prions éternel Dieu. Ne nous abandonne pas éternel Dieu. Nous te prions Seigneur. Nzambo longi sakaba tutambula nanga pona longa. Tambula nanga pona bangisa. Tambola na mama. Tambula na famille. Tambula na famille oyo. Tambula na couple oyo. Tambula na ndeko oyo Yesu Masia Nazareth. Tambula na foyer oyo. Tambula na ndeko Yesu Masia Nazareth. Azobondelo mokonzi. Yesu Masia Nazareth. Salelanga ngoluna yo. Marche avec cette famille Seigneur. Tambula na ndeko Yesu Nzambe oyo alala kate pe anima kate bazo se confie epai na yo Yesu Masia yo nzamba solo pe ya bobo oyo sasa lola oyo tika kama oya Yesu oyo pesa kama oya yo mokongo te kasi ozanzambe oyo tambola kanaba oyo oyo monisa kanaba oyo yo tata au nom puissant de 2026 tambola na peuple na yo les hommes de Dieu, l'homme de Dieu. Nzamba si Josué a que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. On médite on a boutu pour méditer on a mot il pose succès. Ozoe sanzamba salongolo simba liloba na ye. Amen. Batata salanga ngolo na simba liloba. Ata bitumba ta mipepe ko yana simba liloba tata. Ata ko mipepe ko ya ata bambonge ko yana simba liloba. E ya butu tope moi salanga ngolo na simba liloba tata pona longa. Pona zo succès batata na simba maloba batute me liloba na nzambe. Na simba maloba médecin te obalobi na tina santé nanga me na simba liloba na nzambe. Na yoki batu mwa mingi, na yoki ba médecin pona santé nanga, na yoki batu pona kananga, na yoki préfecture pona dossier nanga. Tata na simba liloba ya mbala oyo to sambeli na kombo na Yesu Masia Nazareth. Liloba na yo Yesu Masia Nazareth ezali pole. Liloba na yo
Masia Nazareth ezali bomo. Liloba na yo Kristo Yesu Masia nde lobiko. Liloba na yo Kristo Yesu Masia Nazareth ezali bikamwa. Liloba na yo Kristo Yesu Masia Nazareth elombisaka. Nabondeli yo tata pour cette année 2026. Salaba oya yongolu. Salaba papa. Salaba mama. Salaba auditeur. Ngolu Yesu Masia. Masimba liloba na yo. Kati na bango Yesu Masia. Batamwisa makolandisa mana liloba na yo. Eke Yesu Masia Nazareth. Liloba na yo. Kolo etafusa. Ekambola ebikisa. Tika liloba na yo eswa esika. Tika liloba na yo epesa bomo. Tika liloba na yo epesa lobiko. Tika liloba na yo Yesu Masia Nazareth. Ekambola. Tika liloba na yo Yesu Masia Nazareth. Esefisata oyo ekufa ezongisa na bomo. Liloba yo nde bomo. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien, maintenant, continue le Sambona Moussa Nzambe, berger blanc charmant qui char de feu. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Je vous en prie, l'homme de Dieu. Chers auditeurs, auditrices, il y a Radio Parole Vie, chers maman et papa, chers bien-aimés, Alléluia. Tozo Sambela. Bien-aimés, pour cette année 2026, ce qui année passée au Yeshua, qui cette année, Yesu Masia Nazareth, a l'obéité au reçu. Amen. N'entreprise, yes. au reçu, n'a pas affaire, n'a pas projet, au reçu, n'a nyonso. Na kati na bomo inayo ozala mutu kasi mokila te. Amen. Bien-aimé osambela na biso elongo ozoyebisa Yesu Kristo Mesia Nazareth année 2026 oyo ngana lela lisusu te. Année 2026 oyo na échoué lisusu te na dossier on a échoué ki nango année passée na commerce na ba projet on a échoué ki nango année passée. Pour cette année Yesu Masia Nazareth na échoué lisusu te. Yesu Masia Nazareth lokola zo tambola na yo elongo ko tambola na yo eza réussite ko tambola na yo eza victoire ko tambola na yo eza elonga ko tambola na yo eza bikamwa. Cette année Yesu Masia Nazareth na réussir na nyonso ozobeta maboko ozosambela na kombo na Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Yesu Masia Nazareth Nabele yo mosantu ya lola na boye sheki na vinanga Yesu Masia nzambe na bomo na ane oyo Yesu Masia Nazareth cette année échoué na ba projet échoué na ba calcul na échoué na ba projet cette année nazo déclarer échoué na ba projet na ba faire nanga nazo déclarer réussite la préparation na réussite na démarche réussite na ba projet réussite na nyonso yanga Yesu Masia Nazareth na nguya pe ya bobo Mosantu na Israël, Sabé Abikamwa, Tata nazo déclaré pour cette année, pas dans le mois de janvier, Otosali, pas dans le mois de janvier. Otosali, Tata nazo déclaré réussite et dans la partage, Yabobo Inanga, parce que Elokona yo Yesu Masia, nous sommes des vainqueurs, des victorieux, avec la Yesu Masia Nazareth. Kolotozo reçu, nazo déclaré réussite na vie nanga, nazo déclaré réussite na santé nanga, nazo déclaré réussite na ba projet, na ba démarche, nazo déclaré réussite na ministère, na vie chrétienne, réussite na nyonso, olanga nazo sala, Yesu Masia Nazareth, Yahweh Nzambe Tata, nani atambola na yo, a échoué, batambola na yo, ba réussissa, que Yesu Masia Nazareth, yo zala ozali réussite, yaba oyo nyonso, batale la kayo, yangotika cette année, Yesu Masia Nazareth, Zambe na nguya, Zambe na bomo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, les hommes de Dieu, l'homme de Dieu. Na makomi bisika mosani na nzamba yuti ko exhorter biso babi roi Saül akomaki ko banga akomaki na ko banga azobanga
parce que David azaki ko réussir na nyonso. Yes. Réussite ya David ekomaki ememaki ko banga Yes. na kati na bom na mutema ya roi. Yes. Bien-aimé dans le Seigneur, nalingi osambela obelela Yesu Kristo Messie à Nazareth pour cette année 2026. Oloba pasi oyo elelisa ki année passée, année oyo eleliso lisusu. Amen. Maladie ebangi sote. Yes. Liwa ebangisa yote. Échec ebangisa yote. Nyonso oyo ebangisa ki yo cette année ebangisa yote. Okoboya père na kati na bomoi na yo. Tombola loboko mobali s'il vous plaît osambe na biso elongo. Loba nkolo Yesu Masi à Nazareth. Kolo Yesu Masi à Nazareth. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Ngai Blanchard. Ngai Herbi. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Soki roi Saül. Soki roi Saül. Kobanga. Kobanga. Ekotaki na bomoi na ye. Ekotaki na bomoi na ye. Ngai na kobanga te. Ngai na kobanga te. Maladie. Maladie. Ekobangisa te. Ekobangisa te. Souffrance. Souffrance. Ekobangisa te. Ekobangisa te. Pauvreté. Pauvreté. Ekobangisa te. Ekobangisa te. Humiliation. Humiliation. Ekobangisa te. Ekobangisa te. Chômage. Chômage. Ekobangisa te. Ekobangisa te. Stérilité. Stérilité. Ekobangisa te. Ekobangisa te. Célibat. Célibat. Ekobangisa te. Ekobangisa te. Pasi nyonso. Pasi nyonso. Souffrance nyonso. Souffrance nyonso. Au monde à ténèbres. Au monde à ténèbres. Ekoki kotelemisa. Ekoki kotelemisa. Liboso ya vinanga. Liboso ya vinanga. Kwebangisanga. Kwebangisanga. Kwememanga na échec. Kwememanga na échec. Année 2026 oyo. Année 2026 oyo. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Ekobangisanga te. Ekobangisanga te. Bandoki ya famille. Bandoki ya famille. Bakobangisanga te. Bakobangisanga te. Bandoki ya quartier. Bandoki ya quartier. Bakobangisanga te. Bakobangisanga te. Monde à ténèbres. Monde à ténèbres. Na influence na yango. Influence na yango. Ekobangisanga te. Ekobangisanga te. Na année 2026 na oyo. année 2026 kaka oyo. na janvier oyo tozali. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Kobanga. Kobanga. Ekozwa esika te. Ekozwa esika na te. bomoi nanga. Na bomoi nanga. Échec. Échec. Ekozwa esika te. Ekozwa esika te. na bomoi nanga. Na bomoi nanga. Maladie. Maladie. Ekozwa esika te. Ekozwa esika na te. bomoi nanga. Na bomoi nanga. Pasi. Pasi. Souffrance. Souffrance. Humiliation. Humiliation. Pauvreté. Pauvreté. Célibat. Célibat. Stérilité. Stérilité. Refus. Refus. Humiliation. Humiliation. Ekozwa esika te. Ekozwa esika na te. bomoi nanga. Na bomoi nanga. Ndenge nazo déclarer. Ndenge nazo déclarer. Ndenge ezosalama. Ndenge ezosalama. Ndenge nazo déclarer. Ndenge nazo Ndenge déclarer. ezokokisama. Ndenge ezokokisama. Ndenge nazo déclarer. Ndenge nazo Yesu déclarer. Masiya ya Nazareth. Yesu Masiya ya Nazareth. Ozokokisa yango. Ozokokisa Au yango. nom puissant de Jésus de Beta maboko Nazareth. banda kodéclarer. Kombo na Yesu Masiya ya Yesu Masiya ya Nazareth. Nazareth. Na kombo ya Yesu Masiya ya Nazareth. Na kombo ya Yesu anonga Masiya ya nombanga teme na Nazareth. kobangisa Na kombo ya Yesu Masiya na ya kobangisa Nazareth. tata ndenge David abangisaki Maladie bangisanga te. Nakobangisa tata. Pauvreté bangisanga te. nakobangisa maladi Humiliation nakobangisa tata eloko moko te kobangisaka jabebisa epai na Jérémie bangisanga te. soki okobanga nga nabangisa yo nabanga eloko te tata nabanga te na ane oyo Yesu nabanga te Masiya nabanga te mosantu nabanga te Yesu Masiya ya Nazareth nabanga te Yesu nabanga te mosantu nabanga te moyenge bene David alobi yango David alobi l'Éternel est mon berger je ne manquerai de rien oh David alobi l'Éternel est la lumière de ma vie l'Éternel est le soutien de ma vie de qui aurais-je peur ya nzambe na pomo eloko moko te bangisanga Stérilité kobangisanga te. Souffrance kobangisanga te. Échec kobangisanga te. 2026 oyo nazo déclarer maladie, pauvreté, célibat, échec, eza na esika te. Échec, eza na influence te. Échec, eza na pouvoir te. Échec, eza na pouvoir te. Na esika te. Moinanga pour cette année nazo déclarer yango na kombo na nguya eloko moko te bangisanga nayebi kobangisanga te yandoto mabe kobangisanga te banguna bakobangisanga te eloko moko te kobangisanga ndenge nazo déclare yango osala maboko eloko moko te kobangisanga yawe nzambe na pombo
Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé tombola loboko mobile s'il vous plaît. Okotambola likolo ya influence nyonso o ebangisaki yo na année passée. Yes. Soki eza maladie nde badaki kobangisa yo. Bien-aimé, cette année okotambola nde likolo ya maladie. Bible zolo banzamba zolo ba ete akosala ete banguna na biso bazala ba marche pe na biso. Amen. Pe apesi biso nguya pe bokonzi ya kotambola likolo ya nyoka likolo ya scorpion eloko moko te kosala yo mabe. Maladie, pauvreté, célibat yango nde za scorpion yango nde za serpent oyo Yesu Masiya Nazareth apesi yo pouvoir pour cette année otambola likolo na yango. Tombola loboko mobile s'il vous plaît. Lobankolo Yesu Masiya Nazareth. Kolo Yesu Masiya Nazareth. Ngai Blanchard. Ngai Herbi. Na tomboli loboko nanga. Tomboli loboko nanga. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Elongo na radio parole vie. Elongo na radio parole vie. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Pasi nyonso. Pasi nyonso. Souffrance nyonso. Souffrance nyonso. Maladie nyonso. Maladie nyonso. Échec nyonso. Échec nyonso. Humiliation nyonso. Humiliation nyonso. Pauvreté nyonso. Pauvreté nyonso. Célibat nyonso. Stérilité nyonso. Humiliation nyonso. Échec nyonso. Condamnation nyonso. Oetelemela kanga. Oememela kingai kobanga. Lelo natambola likolo na yango. Na nguya. Pe na bokonzi. Oepesamelanga. Mekulusi ya Golgota. Ya Yesu Masiya Nazareth. Na manda. Na pouvoir. Na kombo Yesu Masiya Nazareth. Nazotambola likolo ya maladie. Nazotambola likolo ya souffrance. Nazotambola likolo ya échec. Nazotambola likolo ya blocage. Nazotambola likolo ya humiliation. Ya vinanga. Lelo nazotambola likolo na yango. Au nom puissant de Jésus-Christ. Tamaboko banda kotambola. Tambola likolo ya maladie. Tambola likolo ya pauvreté. Tambola likolo ya échec. Tambola likolo ya humiliation. Tambola likolo ya célibat. Tambola likolo ya humiliation. Tambola Yesu Masiya Nazareth. Nazotamba likolo ya épidémie. Likolo ya pasi. Likolo ya mawa. Likolo ya limitation. Likolo ya Masiya Nazareth. Nazotamba likolo ya Yesu Masiya Nazareth. Nazotambola likolo ya maladie. Nazotambola likolo ya humiliation. Nazotambola likolo ya échec. Lelo na manda, na pouvoir, na autorité. Oye pesa melinga. Nazotambola likolo ya échec. Nazotambola likolo ya esprit de mort. Nazotambola likolo ya esprit de mort. Likolo ya échec. Likolo ya pauvreté. Nazotambola likolo ya humiliation. Nazotambola likolo ya sécurité. Likolo ya stérilité. Likolo ya réussite. Likolo ya humiliation. Likolo ya célibat. Likolo ya chômage. Likolo ya pauvreté. Nazotambola likolo na yango. Nazotambola likolo na yango. Jésus-Christ. Les hommes de Dieu. Makomeye bisibiso que Saül abandai ko banga. Na kotala David bakomeye ko banga David. Oyebisa Yesu Masiya Nazareth. Année au 2026 batu babanga yo. Amen. Oyebisa Nzamba mayata Yesu Masiya Nazareth année 2026 échec ebanga yo. Pasi ebanga yo. Badoto mabe ebanga yo. Kolela ebanga yo. Refus ebanga yo. Soni ebanga yo. Tombaka loboka mobali. Loba kolo Yesu Masiya Nazareth. Kolo Yesu Masiya Nazareth. Ndenge roi Saül. Ndenge roi Saül. Abangaki David. Abangaki David. Pona bandai kolonga. Pona bandai kolonga. Ngape elonga nanga. Ngape elonga nanga. Emema kobanga. Emema kobanga. Na kanya benemi nanga. Na kanya benemi nanga. Yango na tomboli loboko nanga. Yango na tomboli loboko nanga. Kolo fongola miso benemi nanga. Kolo fongola miso benemi nanga. Po batala nga na liso kobanga. Po batala nga na liso kobanga. Fanda ka kimia. Kolo. Ndeko abanga trop na vie na ye. Lo sepelo balusa match. Amen. Iloko ebangisa ki ye.
et bandako banga Seigneur. Amen. Soto banga ki bandoto mabe ambala o bandoto mabe ko banga biso. Amen. Kuna to ke lisute. Ba changer déjà système. Et le de lisa ki biso koma ko banga biso. Amen. Malade comme la ki biso tata na passé et bandako banga biso na anno 2026. Kolo ndenge David abangisaki parce que zalaki na yo elongo. Amen. Kolo tambo na biso elongo po biso peto bangisa. Kolo anno 2026 kaka ne bandila année oyo tata o to ko célébrer 6e année l'existence paix à vie ya radio parole vie tata banguno na biso babanga. Amen. Kolo tika réussite et ça la partage moko na moko. Tika réussite tata oko pesa biso ekota ko banga na kan ya bato baluka ke chèque na biso. Amen. Bongo na kombo no Yesu Masiya Nazareth. Nzambe moko ya solo pe ya bomo. Nzambe malamu pe bolingo. Nzambe tobetela maboko nde tosambe na kondima. Pe bonso lokola mutu moko tosambeli pe tolobi. Amen. Amen. Merci, acclamons le Seigneur, les hommes de Dieu. Troisième mouvement arrive, répands-toi. Le troisième mouvement arrive, répands-toi. Bien-aimé, répandez-vous, répandez-vous, répandez-vous. Le troisième mouvement arrive. Le pasteur Herbie Bissiamou de l'église CFC. Bonjour pasteur. Bonjour frère.